La maman, la maman, la maman, Karine Mokonzi, la baronne. C'est ton jour, faites ça bien. Ma maman chérie, ma sœur chérie que j'aime beaucoup. Oyebi ke touti mosika lelo jour na yo. J'espère que soki nazalaki wana, mais baréalité ebele, bacirconstance ebele ozokutana nango, ndenge nazala wana toujours pembeni na yo, koconsoler yo, koloba loba moko kitoko mpo ozala bien. Mais nayebi oza femme battante, oza courageuse, oleka baétape ebele ya makasi, omaîtrise yango. Mais lelo mokolo na yo, nayebi olingaka feti mingi, nayebi koza makasi ya ofete te parce que ya de makambo eza ebele ebele. Mais na motema na yo oza na bebe na ngai, leki na nga aza pembeni na yo, Arietan oyo bosouffler na ye gâteau pembeni, ezala bien. Nga mpe kote oyo nosala quelque chose mpona sepelisa yo. Mams de moi, mami de moi, Karine Mokonzi, je t'aime beaucoup, ma sœur chérie.